Bonjour, bonsoir, on a vu notre aussi belle occasion où il y a sur la chaîne YouTube Mosakoli Chako TV. Car on est la chaîne, la chaîne mon propre, la chaîne 100% Bonzambé. Donc, c'est vraiment culture na politique l'écolo. Dans la chaîne où on est tranquillement là-bas, la TTza, chaîne très propre. Merci. Donc, les autres, papa. Pasteur Ali, moi, a 12 ans. Pasteur Ali, moi, a 12 ans. Les autres, le soleil, le premier ministre, le président Fatia Nomaki. Pour tout le monde, il bataille de place, c'est vraiment ma casse na nomination à premier ministre chef de l'État. Ah oui, maman, merci à Liboso, Balandinho sur la chaîne Mosakoli TV. Mosakoli Chako TV. Chako TV. Ok. Après, si bien on bote, il y a biso ezali. Musala bo pesa biso ya ko panza sango, mais bo sabone makasi. Bolanda Mosakoli Chako TV boyoka basolo ya solo ba pasteur Ali mona 12 ans bazo pesa bino na sepelaka na bato balandaka ba congolais ata we bazana ngola ata biso peta tuzana mboka mopaya na lingana yo kasangwa mboka na ngai na sepelaka na oyo nonso bazana na Asie na Amerique na Afrique oyo balandaka sango ya mboka na bango epesaka pe moi bien yango wana biso tozwa pe courage ya kopesa bino basango wana. Merci papa. Tomoni nomination ya premier ministre balobeli au moins mingi ba pe balobeli mingi sur premier ministre yemoko ote bino bozi muta FCC boche na poste ya premier ministre ndenge nini o bataille de pesa ba CP na rapport Fatim ta nommé to ndenge nini. Ah oui maman. Merci na mutuna na yo. Tozo pesaka réponse na mituna nyonso bokotuna tozali apona ko sepelisa mutu nyonso. Maman, il faut to sepela. Pona nini? Mokonzi na biso tozo mona simplicité ya zanango. Et puis tozo mona ke azali politicien grand diplomate. Ayebi politique et puis abimi na makila politique. On doit comprendre. Oui. Et les kiawa nungu ebele. Bamususu Vital Kamerhe azobima na prison bazo pesa ki premier ministre bamususu Bachilukwebu bamususu Moïse bamususu ngai passer Ali mona 12 ans de bazo pesa ki premier ministre bamususu pe balobika ndengo lobi na Kamerhe asi abimi mais lelo Kamerhe azaka na prison. Pourquoi biloba loba azaka na prison? Mais tout ok mo ba nungu ba tolobi wa bimisi ba bimé na France ba ke traité na France. Kasi na yebisa yo marqué otuni mutoni ya premier ministre na yebisa na likambo ya Vital Kamerhe. Lobi ezalaki ke Kamerhe aya kosamba. Ba tutu bazelaki kosamba na ye wana nde bazo mema yende na primature ba pese ke premier ministre. Siko nini eleki lobi na prison makala. Nini eleki. Et comme lobi Kamerhe yeko samba o nazobela bavoka bakende ko representer nga basali musala wana huis clos tangu tokosilisa na yo ozali pe mupanzi sango kende pe na recherche po yeba kenga pasteur mona dusa nazana raison bien nazana raison te azana prison kuna yango moni président na biso abimisili biso premier ministre oyo mututu ayebaki te toyebaki mwana mboka azalaka na ye mais toyebaki te ke ye nde akobima premier ministre nde moni batutu babeti maboko et puis aza mwana muke na âge muke 43 ans ozomona tant batu bazotala âge na ye bazomona pe na misala asi asali tondimi ke wi akosonga peuple congolais puisque aza pe na mwa kantuku bianza na ye aza pamba te po ya koyiba tala nano bachaki ya mukolo soki 75 ayoksi biso soni nakende kotuna nanu yembendre akoma kuna yembendre ko démissionner te ozomona biloko ya ndenge wana sikoyo yembendre kabila te omona kitakende kotuna ye na Lubumbashi mais premier ministre ba tiwa to bikeno azamta kabila pour travailler déjà na ye ba pote bimé belé tout le monde na internet ko travailler na mutu elobi eloko te. Il faut la mentalité ya mutu a travailler na Kabila toboite azaki ministre ya sport mais a démissionné ki yemoko awa tangelanga ministre boni ba démissionner bango moko eza elembo muneni ya lakisi et puis azalaki na G7 alungwa kala ba mi séparer na Moïse 5 ans ozomon awa ba économie PDG ya Jekamine nani anomaki yelisusu ezaka Fachi Beton mais ba vandeli dossier
na mama oyo nauti koloba elongi mabe oyo motema mabe so omonika moto elongi mabe motema kaka mabe sikoyo yeyo banome oyo avandelaki dossier na ye banome premier ministre sikoyo akosoka wapi akokimba yango na yebi so omoni banome premier ministre oyo epai ya Fati Beton c'est qui a si amoni vision puisque Fati azotambola na nzambe azosambela azomona nde yango moni anomei biso nyonso ezala mwasi na mama Denise Nyakero mbote mama Denise Nyakero ezala mama Marthe Kasalo mbote mama na ngai muto ayebaki azalaki te kaka vision ya mokonzi ya mboka ye moko ndalalaki na likambo na ye na motema oyebike likambo soki eza secret ezaka ya mutu moko nde tozana yo boy soki na meki koyebisa yo secret ata na yebisho ndeni mama koyebisa mutu te soka ezosala ojisalo ngambila ku muntu mko ngambila ku muntu mko soka okoyebisa mutu esaloka mukusa nalo banalo yango monaki Felix asia yibeki kombo premier ministre akangi kaka matama vimbi solo kaka ngai ti lobi le 15 mukolo anniversaire na biso kasho bakakula mungoma togo Congo e bouger premier ministre yo ki po yeba ke balingiye oyo ki nani azo contredire oyo ki mubulu wa tous les motos sepela oui maman na ngai Fati Beton umela donc et coïncide pena anniversaire soki omoni banda tongo na lete nazaka na science eto mais soki omoni esengo nazana ngona motema banda lobi okoko ndimate c'est-à-dire aza mokonzi bato balingi vraiment lelo to moni batayi de pesa basepeli ndenge na nomination ya Fachinda che premier ministre oyo siko soki lelo na lobi pa komosala lokola bato mosusu ndenge basala ki wa boloko ekozwaye boloko ekozwaye nakende na exemple muke mutu azalaki kosala bisala sala po oyebake mutu achangeaka mutu azalaki kochange te banda ye akoma na Congo mutu moko Vital Kamerhe ye azalaki kochange te azalaki akamele yo mais yoka nano oyo gouverneur Jatini Ngobila Baka alobi kosala erreur na pouvoir ya Fati te okokota selembau yoka nano mutu lukula gouverneur sasala na Kabila ye mutu asala bisala sala ya yumbi mais azo aleki na télévision lobby na gouvernement ya Félix kosala erreur te okokota prison c'est-à-dire mutu akochanger premier ministre obatiele biso soki ke abandi kosala musala ba diaboliser ye a dévier maman na pouvoir oyo akokota makala puisque epai ya Félix côté ya justice a osekate tala nan po yebake tozoloba vérité Kabila azalaki na pouvoir ozolanda bien landa bien bayo landa chaîne Mosakoli Shaku TV depuis Canada pesaka bakomona tina bino mabanga bokotinda ya maya malili na mel yoka siko na ibisa bino banda tozalaki na pouvoir ya Kabila cha otala bien tomoni Jeannette Kabila abimi tomoni Zoé Kabila salini abimi mais nazo tuna bino na bato balanda biso na Asie na Amérique partout en Afrique banda Félix azui pouvoir leki nini ya Félix bomoni azoleka na mituko ou bien azoleka na zelawa azokrimase bato ata moko te bongo siko azangi baleki Christian azali ba Patrick bazali po yeba ke weza pouvoir ya Nzambe ezali éducation baleki na ye bazali ti sikoyo bato mususu ata na IDPS non so un fruit éducation papa makila ya pouvoir et puis makila ya politique éducation ya kitoko éducation na base balobaka base bandaka wapi omoni base na biso ebandelaka awo na ndako base ya mwana ebandaka nde ozomona Félix azotelema makasi base bandaka na école primaire na première ti mwana akoli na yango yo si omona mwana tanga te na ki mwana akomi neti age na ngai oyo bakoti na 6e akotanga il faut atanga première oye bolukila ye mulakisa ye kotanga ye libanda yango na yebiso bokonzi eza bokonzi ya kitoko makasi so moni premier ministre aye eza ndenge moko na nde toteya directeur ya cabinet oyo awuteki konome aza lisusu Chabien yoka nano masolo ya Félix Chabien lisusu Nyembwe mwana poto lisusu oyo a remplacer Vital Kamerhe aza Chabien sikoyo tala alandisi premier ministre aye Chabien sikoyo Félix amuluba ozomona po yebake Félix azale pona bikolo te tala sikoyo na papa oyo président assemblée papa Mbozo amutu abandon eberandu na directeur ya cabinet mutu abandon directeur ya ner mutu abandon ti
tinke mulungu mutu abano liyebisanga baluba bazawa plus 1 sikoyo etikali posta munene moko sena wana bazozela bachazwa bachisiko za mutu ya est po yeba ke Félix ayepona kosunga soki tozana lisolo ya premier ministre premier soit sali erreur bakokanga ye président Félix Maye azo nommé baluba te mais tu vois quand même que UDPS c'est ça parti moko tribalo kasé ndi bala français parti mo ya baluba mama eza erreur soki mutu ayebisi ndengo wana eza erreur na Congo ou bien na monde bon na monde pays oyo ezali ya liboso na UDPS bato plein eza Suède nde pays ya liboso na monde pana UDPS plein na Congo province ya liboso ya bato baza plein ya UDPS pas Kasai c'est ba Congo tuna mutu nyonso akoyebso ngai na utaki matadi na mama Denise Nyakeru to tambolaki abandaki chele boma mwanda tito yeko koma na matadi hapo Félix azapona baluba te Félix azapona bikolo nyonso yango na pesio ndakisa wana premier ministre akosunga yo akosunga ngai akosunga Fachi Beton. Mais lelo IDPS to boni IDPS ça na pouvoir mais malgré pouvoir naé tout le monde a bataille IDPS ça ko se retrouver vraiment te bato ba ko se retrouver na ça bataille ça dit à quoi non bato ba ko se retrouver nini papa akei na zamba abomi nyama aye na nyama ache nyama sikoyo na se ba papa nyama balamba bato balia iza bongo te sikoyo papa aye na nyama nanu papa pi nyama te nanu balambi te sikoyo komona mutu muso aye yo nanu lete ndenge nini sikoyo kende ko zo musunwana mo beso alia c'est-à-dire nini na yebso place 1 babi misili biso premier ministre na papa Félix il faut sikoyo premier ministre abi misili biso ko gouvernement sikoyo nde kozo sikoyo charge ya kobanda kozwa sikoyo bato na misala sikoyo nani akozwa bato na misala puisque na minute wana ba bureau ebele ezana no bato ya salite wana il faut kombo eleka wana poto kombo la bango ozoyo kama makelele na nani na babisi kuna na transco ozoka kaka ba mibi wana ndeba za kuna bango pe balobi o bato ya IDPS balimba ya ko remplacer biso c'est-à-dire moyibi ezana no kuna PDG ya kalawana il faut kombo esala nini eleka wana nde bato ya IDPS basa sorti eza bato ya IDPS bango moko te ba peuple nyonso mais misala eza ebele ngonga moyen na tangi zate. Mais le coup la partie ça IDPS fallait plus bataille pour ceux qui sont de la famille tout le monde a ta famille là vraiment mis IDPS ça le rôle la famille à Fachi bon toboité parce que IDPS ba soumettre qu'on a ba formation mo entre parenthèses que après pour la formation on a ba misala boina boy toboité olobi vérité IDPS nde famille à Félix Montenegro swazanga ka famille te toboité puisque IDPS pe ekufeli trop bakufi bato bakufi na désordre oyoka kamitona bato na biso mais bino oyo vraiment to féliciter bino na mikolo mibale bato na biso mikolo yoso to féliciter bino na sens nini bazo bete bino masasi bozo zonga simate bato bazo kufa omoni sitozo kende boy babimili biso babete masasi omoni bato bapanzani bato bakoti boy okanisi neti bazongisi bake ko bimila bino lisusu liboso ale bokanga bango basoda bango lisusu mbangu nde oyoki ba féliciter biso balobi vraiment boza ba mibali ya solo puisque babozaki na objectif pour atteindre na objectif na bino yo to moni IDPS za kasi yango na lingina peso réponse plus 1 non tozali na nyonso makambo ya opposition ezate makambo ya boyina boyizate biso moko nde tozana makambo nyonso tolobaka ngo kala yo peut-être ozalaki na ebité tolobaka IDPS mokolo kozwa pouvoir lisasi ekolela te bato bakufa te IDPS mokolo kozwa pouvoir tokozala na opposition te tokozala biso moko majorité biso moko opposition mokolo IDPS akozwa pouvoir ti mokolo yezo koya na mboka oyo ozomona toloba ngo kala yo ozolobela ngo na retard mais biso to sito yebike IDPS nde azana pouvoir suka na suka. Merci papa siko to comme vraiment na katikati mais avant tout ça tolobela lisolo ya lilala ba bamara to ba bamara lilala zara so sacha mai so lilala ba bamara bi lisolo ngo zoni lisusu mama omonde toloba na bililia omoni pepe pa kuna zozo aba zozo bino batu ya français balobaka soki na mukanda makomi esalaka nini etikala mais soki olobi pamba boye makomi esali nini oyo ebungi soki obomi mutu yeba ke ata nanu batouche yo te
makila ya mutu puisque makila ya mutu ezaka makasi nga na moni lobi babomaki mbomoko na mopanzi ya lupangu na nga ese sali 2 mois lobi na leka boye bacha mabele na mona makila wana ezobima yambwa oh balakisi nga esiko babomela nga bayiko bomakana lupangu na nga ye babomela na mopanzi boye c'est-à-dire quoi makila ya mutu eza ya soso te eza ya libata te ebetaka tango zobomaka mutu wana le même jour makila ekei mopepo wana ekei miranda emoni banzete emoni bachauffeur taxi bamoni yo ozo comprendre oh sikoyo nini eleki ezali na bakongole oyo basukaki mitema lukula biso tobengani mubutu Kabila ye kozungisa biso na buumbu ya boy te ba diaspora kuna bazosilika nde mwana mobali wana aza 50-50 po a congolais mais akomaki 50 puisque abotamaki na Belgique à Belge ayaka ntango ayawa lobi jamais na mboka na biso tokokoma baumbu boy te ngai soki na moni Kabila aza kosalaka nde na zolo so na moni Kabila na koboma ye mais okoboma Kabila ozana na munduki te okoboma ye ndenge nini moko ye pe mwasi na ye azalaki abayaki na mwasi na ye côté ya au commandement moko ye sikoyo na circulation ayoka tui oh nani wana zoya Kabila ata le logo place wana ezate asombisa shamai ya au pire Kabila zoya ale mbala moko komo na matungu abamba sa shamai wana mais zoka nango Kabila te ozo comprendre mbala moko cortège ezako ya sima bakangi babomaka ye direct te ebandi oh bakangi matungulu ale matungulu boy na boye aza wapi kaka ndenge wana kaleve mutondo kaka oyo batu bakomi koluka seri wana bangonde bazalaki na pouvoir ya koboma oyo makasi pa mutu azali kolo bazalaki te tina ndenge bakenda koboma matungulu wana tous les Congolais yebike bakoma ndeko na ete mwasi na ye mwasi na nde mutu abanda kolandela bande kuna ye ba ekokota sikoyo bakongo l'état congolais malgré nyonso baza kosala na Kabila ndengo lobi premier ministre asala na Kabila mais aza kolinga Kabila te ezaki pe na nani na justice wana eza pe na batu mususu o bazwaka déjà ba dossier wana baza kozela mukolo ekoya babanda yango nde yango monisco pouvoir ya Kabila esili ale dossier wana ebimi yo zoloba ya matungulu mais tozana ya shube batu bazaki ya shube yo lobi ya matungulu mais ya gouverneur ya Bakongo pe ete limite ba dossier za ebele ya gouverneur ba Congo oyebi asala yende nini ye Kabila azaki bo nde masolo yo ki John Numbi azobeta wana boko yoka yango tango bakokanga ye baye nango Kabila azalaki so atindio émission au boy ou bien au coxite ozongi soki ozana chance ako tel mission abetio makofi soki abetio makofi te awo mayo ndenga asalaka Zakari baba so yoka ngot abetela ikuna na kinga kati tuku Zakari tellement azongisa te mais tango abengi gouverneur wana ba Kongo atindi gouverneur ya boy abengi Kabila ya telemi ya gouverneur ya telemi koroko makofi ya vis-à-vis gouverneur makofi ekoti alobi jamais ngape na mobali alobi na za mobali na kokufa boy te ale kamata tuku kamata Kabila ale umubambe umufunge mbala moko bakangi bakena babomelaka ye na palais de paix wana Swahili kanga ye umukwate ale umukwata ale muswika pi unamufunga unamubambe nde bakendaki na ye babomie mais dossier eza ebele ya batu ya Kabila awa tozana esengo ya premier ministre bayiboza libanda bozala kimia premier ministre na biso ya sika ye tozela sikoyo babimisila biso gouvernement ya 36 ministres plus na badjoint na bango bakosala ata 40 ministres tozana posa bato ebele te et puis élection po esalama na mboka oyo il faut tokende na recensement nde masolo tozali nango mutu azolobela makambo ya élection na mboka oyo 2023 aza mayele te azolota ndoto ya baba lokoti lupango ozoyoka awa tozozela nde recensement napesi bato ebele mbote mama Denise Nyakero mama de Marthe Kasalu jipe mpia na mukulu mpo abakulumpe wera makanda wera son Junior Mata Petit Jaria na Luanda Tantine Germain Seng na Paris
Il y a piste en Allemagne, Nouvelle-Zélande en Allemagne. Il y a beau sanité, il y a beau sanité. Jean-Jean, les qui a Nouvelle-Zélande en Allemagne. Natindi Libinonio Sombote. Numéro de téléphone plus 243 9 91 30 87 77. 243 9 91 30 87 77 plus 243 9 91 30 87 77. Pasteur Ali Mwana 12 ans, mwana ya papa Tshisekedi wa Mulumba, héros national. Bon, en tout cas, na sepeli makasi, sepeli vraiment parce que nomination à premier ministre est impressionné biso makasi. Et puis soko la na niveau ya République Mobimba esengo ezali. Eza lesika moko te bazo boyikote makelele donc ezaki comme auparavant. Donc sepeli makasi. Bon, makelele kokozanga te to biso to la majorité à peuple congolais a sepeli makasi la nomination ya premier ministre président Nomaki premier ministre est passé il m'a eu kamba façon ya esali liwana ezalaki vraiment moi donc otali depuis akotaki na primature wana motu moko te atikali kozwa mosala matricule 0 tina ndenge asilisi donc kotya na ye ezalaki mpena bafue bapesi bato ya famille na bango mais peuple azosouffrir. C'est la raison pour laquelle le président ekotala bino aliro tozokenda bato ngai moyena se retrouver na peuple nanga eza te. Le président alungoli bango mpe doucement politiquement tomoni biso toza na kati ya union sacrée. Na union sacrée eza ekole ya bato ya mitu oyo baosala mpo na république démocratique et avancée. Jamais tu reculer, tous à la esika moko depuis à l'époque, souvent tu reculeras kaka, tous on a pu battre mususu. Tous na bango na kati ya pays na biso bazola ka biso ke to reculer Congo à 50 ans, babilo omo bongo. Mais président de la République est tant que premier fils du pays. Fachi Bedon Aigle, ma salutation de président. Au base na yo. Na vision azwaki ya komona population ndenga zo souffrir parce que ya kanisa ki dans ozaki pouvoir travailler na coalition akanisa yeke embourtissement kozala mais nzokande bato a travailler na bango badongolo misu bayaki na vision kaka ya kofreiner action ya chef de l'état mbongo ekobima mpona basala bwe ya bloqué mbongo ekomi na baministre na ye mama malembe omoni union sacrée président soki azwi ya pognon na kati ya union sacrée. En tout cas, gouvernement tozo quand même gouverneur de la ville auto bango. Gouvernement o ebimi oyo. Eza gouvernement o ezalaka wana te. O ezalaka wana mutu ata yibi na mbongo kote oyo balongole babwaki kote kuna mutu ayibi mbongo kote mais o eza gouvernement ya Fachibeto union sacrée. Donc soko sali kaka G c'est les mbao ezozela kuna ba via ipeza kuna depuis que bino boyidi mbongo mingi bolingo fane sika mo ba climatiser ba via ipezozela bino kuna ba via ipezozela bino kuna. Alors to sepeli makasi na nomination ya premier ministre en tout cas eza premier sengo makasi eza sengo makasi ya komona jeune lokola ba biso be donc en tout cas père wana telaka papa mukulu azalaki ata na force moko teke akende asala boye asala créer moi makambo belé leur force ezali te mais aujourd'hui actuellement jeune azana makasi nyonso tout et puis étant que jeune à comprendre attention azana ba jeune misusu ba aventurier parce que tu yambaki pe ba misusu na kati ya Congo atokanisaki congolais okaza jeune moko na ba botine ba espionnaki na kati ya mboka na biso aye asali biso ba jeune boye
tosouffrir ba 40 ans ba 30 ans tozaka na kati ya bandako ba père na biso et puis azoyebisa biso yango ke bozaka na bandako ba papa na mama na biso. En tout cas lelo akomi patron akomi pe milliardaire monsieur yo siko zali nzamba limbisa yo mais toza na okaka état de droit ekolandela alors tosepeli makasi ndenge tozi première ministre na biso et puis kobosana te président Fatia Lobaki azalaki emilie na 2 ans nyonso to atravaille aza emilie bato baridiculise bafini consort nde bakokoloba yango omoni président atiaki biso na tempo biso toza na misala te mama tobike tofandi na biso mais toyedeke président alaki biso ke bozela gouvernement union sacré. C'est la raison pour laquelle on dit première ministre maman ba membre IDPS question moko tuni vraiment est très capital. On dit que ba membre IDPS ozomona ba bandi lit au depuis époque ya Mobutu. Bango nde bakinisi Mobutu na kati ya mboka biso ba membre IDPS. Et puis lit yango to bandi nango jusqu'à présent pour na mandefu. Lelo azadi est-ce que badongolo biso nyonso twana ba osalaka ne sengo na biso mukafanda ka ba utiso wapi na pays ayo fandela mboka na biso to fungwa misu to benganie est-ce que kozala ne sengo na biso. C'est la raison pour laquelle on moni bisika ba fanda na institution wana en tout cas ezalaki difficile pour mona IDPS à côté na ba niveau ya ba ministère wana yango wana omoni esengeleka ke noto telema toloba puke baloba ndenge balongwe wana tala premier ministre bageni ye wana akoti na masolo ya tozela siko tomona ndenge bageni mama nayebisi yo kala ezalaki anommé premier ministre totala ye wana na coalition président nommé premier ministre o asala boye totala ye abimisa gouvernement ti masolo nyonso tebimi bato wana baozanga te moto azali malintentionné na kati ya mboka oyo ata yo osali makambo ya malamu ndenge nini epai na ye otikala kondima te nde bato bazotia bazalaki toujours na kati ya excitation la haine na kati ya mboko baluki ndenge nyonso bakosala masolo na bango tribalisme mpo Congo ezala divise biso entre biso na biso bapeuple toyokana te mais heureusement Fachi Beton mayele ebele mama nayebisi yo tozonga nao na motu ya te président de la république totala cabinet na ye motumba eza composé par bato ya bandungu baza wana tangelaka ndeko berani son excellence ndeko berani esika aza wana aza moluba te nakokotangela bakombo baza ebele baluba te tozwa mpe lisusu premier ministre na biso losako ebele aza moluba te ozomona bato président de la république ye aye kotravaille mpona république mobimba mama touti na souffrance ya makasi oyo baétranger bauti libanda baye kokolonize biso na kati ya pays président esika ozwi pays na miniti oyo neti atokomi en tout cas aza président moko nayebi te eswi tete wana na monde entier so baza baprésident nyonso tubale na tete za boye mais monde ete évolua premier ministre aza wana tolandaki mwa malobalobaki après nomination na ye ntango bauti okutana na chef de l'état batunaki ye baquestion mutu nyonso ayokaki donc osantiki aza focalize mingi na vision ya actualité dans le sens kayebi ke sécurité toza na sécurité te na république mobimba et puis social eza mpenza mwa nano efandi te alors président asi akoche etu ndenge aza wana aza premier ministre aye na kati ya nyonso sacré azosala uniquement mpona intérêt ya peuple congolais bana na biso batanga malamu moto akobundisa su gratuite aza te ainsi que tozala na sécurité na kati ya pays na biso ezala su te ke bakuluna ainsi de suite donc masolo nyonso tu toyokaki ndenge amekaki kopesela wana donc en tout cas masolo ezali
jeunesse na biso eza vraiment kobati makasi omona bana bavai na bandako batanga te bauniversité esala te bon okende église okotana babisi kane tokota normalement jeunesse eza kobati makasi mpona nini mpona pratiquer enseignement bazokokaki yango tofekaka mo baklasse ya ekole esalaki mama journaliste nayebi so nasepeli na question nao makasi jeunesse na biso eza kombati na miniti oyo te ezalaka bandakala uta wapi mese mandefu ye nde akomemela biso bakulu na ekole na ye aforme awa na kati ya Congo amemi bakatakata me Hippolyte Kanambe Kazembere Kabila ye nde mese mandefu amemeli biso bakulu na lelo toyei koyeba bakulu na epi afungoli biso baekole babwakabwaka bana batuma obeta bazododo abeti bacikate ainsi de suite baekole omona banganda wana bamelaka balotoko wana euti na epoke eza baekole ya Kabila mais or ke tala Félix Antoine Tshisekedi alakisi aza vraiment congolais na kokota boye ayibi mbongo te nini te kaka mbongo ya moke wana mbala moko gratuité bana nyonso pour etanga omoni conscience ya peuple congolais ekomosunga malenge sikoyo bana bakomi kolanda lalu baokende matelo ekole bazozongisa conscience na bango bakulu na kala te awa masolo ya bakulu ezosila toyoki déjà parti déjà le 28 le 29 tous les kuluna date wana eza déjà limité à partir ya date le 28 le 29 mama bakonzi bapesi mitindo kobanda ndenge toza boye bakulu na déjà bakende na commune ya Kasavubu bakekuta kuna député moko aza wana na kombo ya nani bakende kuna bazozwa bakombo na bango bazoenregistre bango tous les kuluna soki tokomi déjà le 28 le 29 yo kuluna oke kokomisa kombo na okuna te en tout cas oyo ordre nyonso to ekweya bakosa charge na okuna bokende kosenregistre bapesi yo mosala ozwi mpe mosala olie opapa bato machete balakisi yo ndenge nini okoki kosala poke eza mpe moko ya question topose cela veut dire quoi bagene nyonso to baozonga na kati ya nzela lifiete oyo batangisaki epai Hippolyte Kanambe Kazembere Joseph Kabila nde sikoyo facia ye tika lifiete wana komisa kombo na okuna bapesa o mosala oyo ebongi na yo nde anniversaire na biso mpona en ya lit en tout cas elekaki bien makasi wana eza masolo akati masolo base en tout cas elekaki vraiment kitoko makasi elekaki vraiment bien tosepelaki toza vraiment na esengo à chaque fois tozofete anniversaire na biso donc ça se passe vraiment bien. Merci, quelques salutations à la chaîne ok napesi mbote na bato ebele oyo bazolanda biso oyo bazwi mpo opportunité ya kolanda biso napesi la première dame Maman Denise Nyakero bambote ebele parce que nayebi ke ye mpe susu aza moko ya baconseiller afandi pembeni ya chef de l'état epuis na misala osala elakisaki en tout cas aye kobanir vraiment mwa makambo ya kalo bando akunda bilembe wana ye mpe nazolakisa bato mosala oyo bazosala vraiment en tout cas bambote ebele napesi vraiment président na biso ai Jean-Marc Kabou 520 chika bambote ebele secrétaire na biso général Augustin Kabou ya mwana bute bambote ebumba ebele bacoup de chapeau merci Madame Rose, Bambo Debele, Exile, Jampi, Bambo Debele, mais numéro n'a pas zali place wana 081 70 plus 243 081 76 11 480 plus 243 081 76 11 480. Est-ce que vous allez vous présenter pour la radio ou la merci. Comme on a dit, Amba, merci.
maman en tout cas pour la nomination de la première ministre pour le chef de l'État ordonnance etakamaki lobi en tout cas pour la ngana kifango normal et ça madame parce que aza grand frère na bengi grand frère mais na fonction a commis nango aza excellence marqué que kombo na ye fandi na mutu te pour eza quoi botamaki lobi kombo fo to mesana bon merci yango bakisi vraiment na sepeli makasi zambala liboso tomona na biso ba jeune ba génération na biso na bango ba kulutu na biso to que le monde na premier ministre il y a 43 ans en tout cas c'est Sengomingi ye azate lokola papa mo bona kutanaka naye mokomisi na échanger aye boye makambo ya qui ancien premier ministre ya Kalawana Lumumba père yango akitika na mutuka boye cortège bime papa yango azolenga makolo en tout cas toza na ba niveau wana te premier ministre moko ya bien oyo akotravailler pour la vision ya chef de l'État. Donc remercier la chef de l'État aussi pour ba jeune pe balelaki mingi o ba jeune bazebele bazo ba poste wana tera batata wana mikolo batata wana mikolo. Donc lelo ne batie jeune za sengo makasi tomoni batu nyonso ki basepeli donc plus IDP basepeli makasi mais na se ko sepelana mo bato mabe bazanga raté bato balobaka pe bazanga raté. Oh non, au FCC je suis wana merci bon maman Arlette merci mingi omoni bato bazolo babongo nga na koexplike bango bo lelo maman Arlette ngai soki na sali fete ya libala lelo na pesi invitation à mariage na nga lokola ngamu naza na honneur maman Arlette que ça soit niveau na yo ozala ministre ozala soki nani okoya panga mutu na invité okozala posa ya kokanga nanga photo kenakendaki libala papa Didier okozala posa photo bao basolo bakio azongisi kaka bato ya Kabila o bato FCC nani na répondre bango boye bon c'est normal Joseph Kabila Hippolyte Kanambe esiko ozala na Lubumbashi papa heureux après-midi apesi yo mbote to mpona peti na yo ozalaki président de la République à l'époque mutu nyonso azotravaille na gouvernement na yo akozala na posa c'est normal azala pembeni na yo akozala na posa kaka photo na yo mpo mwa lokumu esanini ekende mais batika kochante wa bandi kozongisa boye epuis na kati kaka ya FCC wana c'est pas dit que bato nyonso FCC baza mabe bato ya FCC nyonso baza mabe te mais système bango babandaki kotravaille na Joseph Kabila nde ezalaki mabe mais bango moko baindividu personnellement boye baza na bango mabe te epuis azali menani ministre oyo adémissionnaka na gouvernement ya Matata Mponyo na ministère ya sport eza ye mutu aliboso adémissionnaka donc bao bazoloba baloba n'importe quoi batika bacommentaire oyo bato FCC non bato FCC baza mabe te baza bacongolais lokola nga na yo bazotravaille na Fachi Béton mpona intérêt ya peuple congolais. Merci, je vais vous poser une question par rapport à classe. Comme on a une jeunesse qui est sur eux, ils ont sacrifié ou comment. Parce que la vie, pour passer, pour recruter à 21 ans, par rapport à notre monde, il va gagner la classe, il va gagner la vacances, il y a Noël, il va gagner l'école, il va gagner l'université. Mais na plus normalement quand on a la 4 on a taxi bien 3 na sima donc que ba église ba wenze mais tout le monde plus que ba sita ba pour ni ba sita ba école là il va se bakangi et ça qu'on a un problème où il y a gratuité enseignement moi incapacité ça côté on va vite être ni mara côté ya école ko to ka on ka donner ni to ni pina pour me ka ya de la. Merci maman Arlette pour la motuna alingina expliquer bandeko mususu ke jamais papa moko responsable de nous soko kolingaki ya lia bien azala bien bana baninga balia te non toza na président de la République oyo abotami na kati ya ndako ya papa Etienne Tshisekedi na mama Marthe Kassaly donc président Etienne Tshisekedi atangisaki mwana na ye lelo akomi président de la République mpona likambo ya Covid ndo omoni maladi ya solo ezali eza te ke oyo bazokosa maladi ezali mama Arlette toza na bana mike na mboka mwana maternel otindi ye neti akei na maternel oyebi moto aza pembeni na ye te ndenge nga na yo mikolo tokose protege ndenge tokobanga yango epuis mama akobosana te ke maladi ya Covid
tozobanga koleka ta sida parce que sida ezala nakende na meka na okende bakosambelela ngai koleka nango mais covid nyonso bandaki kobanga. C'est pour cela président de la république te institution ya mboka to gouvernement batalaki babi te église bato basambela transport to contention normale mais topemisa nanu classe na bauniversité po ezala bien mpona bandeko na biso baza na université na bana na biso ya mike mpona bakoyeba ndenge ya kose respecte te. eza na moment moko bakofungola yango le 22 oyo rentrée scolaire ezozonga motu moko te akomante oyo soki ndenge nini mpona yebike bamosusu bazokondane mais bazotiango na motu ya chef de l'état eya na motu ya chef de l'état te ministre ya enseignement azali ezape malamu kokomisa micro mpa na ye aexplike biso comment mais nange explike bato eza mpona mabe to incapacité nini te. Joseph Kabila sali 18 ans gratuité ya enseignement ezali na kati ya constitution ya mboka na biso mais atikaki na ye koaplike yango te. Félix Tshisekedi ntango aye aaplike yango mpe asaleli yango mais nayebike bato ebele oyo balingaka président na ngai te batieli baposo bitabe bakoka jean po esimba te mama eza kosimba au contraire président de la république aprotege nde bana ya ngai na yo mpo bazala bien classe ezosonga le 22 donc kote kuna bina file eloko eza te mama. Merci. On a jeté ma dernière question. On a demandé des personnes et puis il y a eu malgré qu'on a eu toujours pour la guérison de personnes vraiment ça là ils étaient malgré soumettre qui combattant la formation mais toujours on a vraiment merci maman journaliste mpona motuna d'abord tobandi na question ya idps lobi ezalaki anniversaire na biso ya idps oyo idps ekokisi 38 ans mais tokokaki kofete yango te parce que nga nakokozala te na ndako na nga nazolia mais voisin na nga aza na matanga azolela en tout cas fete ezalaki te biso nyonso tokendaki na baeglise tokendaki kobondela koremercie nzambe akomisi biso mpe kotika milimo ya bandeko na biso bakufa na lita ya idps en tout cas kotana fete ezalaki te so toke tobeta likambo bamisala mama journaliste Félix Tshisekedi ntango aye na 2 ans oyo ezali pasi to ezali liseki te ya kolongola baétranger na kati ya gouvernement oyo ezalaki ya coalition en tout cas ezalaki jeté. C'est pour cela président a utilisé ki système ke azwa biso bana na ye bana ndako tozala nao na kimia adeboulonner na système ya baétranger oyo ndenge adeboulonner yango nde nazoyebi biso kaka boye misala ese bandi ye moko abayaki salume bando misala ese bandi commentaire ezati. Merci maman kokomi na suka vraiment merci na temps de participation moi quelqu'un d'autre na bato olanda yo merci mingi na bato bazolandanga d'abord premièrement na bandi kopesa madame na ngai mosi na ngai ndako Lydie Seya Belesi napesi ye mbote sans oublier grande sœur na Afrique du Sud Pasi Matumo napesi ye mbote na président de la République mbote mingi na bato bazolandanga numéro ya contact na ngai ezali plus 243 plus 243 089 39 44 270 plus 243 89 39 44 270. Merci maman. Merci bandeko nyonso baza toujours branché capté na chaîne ya biso Mosakolishako TV lelo tokitaki vraiment na base yoka base tokitaki na base lelo IDPS ezalaki ya koyinda donc pesi mbombo boye te maswi yo oki bandeko ndenge balobi nasi bosepe nango makasi nakotika bino boye te kopesa mbote na mama Julie la patron na mbote nango makasi soki yo te tokozwa papa Chako wapi mbote na bino makasi depuis Canada naposa koleka mbote so apesa mbote a mon boss pasteur Chako Mosakolishako mbote na mbote mingi moposi siko ozali na Canada ya yo pene ya monene mbote na yo en personne apesi mbote na nga na Bernadette Mojinga apesi mbote na nga na Irene Lubaki Irene Babe Florent Nablababi ya grande sœur propre na bosani te l'aîné de la famille moko a très venda okumaka très Gani Kama depuis après décide de mbote na ya monene ya mwana na bosani te kosa mbote na nga ya Kenny Love artiste ya famille mbote na
ebele na bosa nte watelemaki na nsima kamera eli Congo ya kobala mbinga ya mwindu ya mola ya mode na ebele ngana bino tokotena la prochaine bobosana te abonnez-vous massivement sur notre chaîne Moussa Kolisha TV. Bye bye.